Bonjour, shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristu. Eza bongo Pasteur Jerry. Toye lisusu koloba na pari ya Nzambe kote ya ndenge tomesana to ndenge Nzambe apesaka biso pona koya kopesa libota na ye. Tika Nzamba lola apambola biso. Bandeko nyonso bamesana kolanda biso na chaîne na biso ya Jésus Vainqueur TV. Nzambe ya lola apambola yo bien-aimé. Na ye ko remercier bino susu une fois de plus. Pona batana bino boza kozwa tangu nyonso to naza komona na chaîne na biso ba commentaire na bino pe ndenge boza kotala ba chaîne Nzamba pambola bino bo continuer na kolanda ka maloba na Nzambe et puis bo continuer pe na ko partager ka maloba na Nzambe. Nzamba lola akozanga kopambola bino te e Bible lobi kondima eyaka na otoza koyoka nde eza maloba na Nzambe yango mwana na Nzambe tangu nyonso esenge na biso koskola na koyokaka maloba na Nzambe. Sans plus tarder, bien-aimé, lelo toza ko parler susu na pare ya Nzambe na likambo toza ko lobela lelo. Toli to lobela thème na biso moko eza très important, tolobi domine le mal et fait du bien. Awa toza ko linga ko lakisa peuple na Nzambe koyeba ko se dominer likolo ya mabe pe koluka ko sala malamu. Parce que bomo ina sena moi oyo eza ko senga motu ayeba ko discerner. Et Bible eza koloba na biso na mukanda na Nzambe na Genèse chapitre nango 2. Bible eza koloba boye aza koloba na verset nango 9. Aza koloba ete Nzambe na sima ya kosala nyonso aye kosala nzete ya boyebi. Baza kobenga ngo l'arbre de connaissance du bien et du mal. Et tant toza komona Nzambe alingaki kosala mutu te parce que atika mutu na ignorance. Yango aliaki kotia la main libre na kati na mutu. Parce que mutu yemoko akoma na capacité ya kopona oyo alingi kosala. Et Bible eza kotalisa biso koloba ete banzela ezali mibale, nzela na Nzambe pe nzela na Satana. Et yango toza koloba ete il faut oluka odominer mabe oyo ekokai koluka kovanda na porte ya ndako na yo pona kosala malamu. C'est très important mwana na Nzambe koyeba ko discerner. Lokola proverbe aza koloba na biso ke la discernement ndezo veiller likolo ya ba âme na biso parce que mwana na Nzambe o ayebi ko discerner te eloko nini eza malamu pe eloko nini eza mabe nanu akomi na kati na bonzambe te. Un enfant de Dieu tango asali mabe azo luka ayeba pe aluka amizongisa pona kosala malamu. Yango toza koloba te o dominer mabe po sala malamu parce que si tu n'es pas capable ya ko dominer mabe o etelemi likolo na yo okotikalaka kosala malamu ata mokolo moko te na kati na vie chrétien o toza komene. Et sans plus tarder toza kotanga kaka nde tozo pesa maloba na Nzambe tozo tanga na livre ya Genèse chapitre nango 4 verset nango 6. Esika wapi tozo banda te na biso na tongo na lelo to exhortation parce que na benga kango mingi be exhortation nde tozo ko ndeko ko s'exhorter entre nous les frères et les sœurs. Bible lobi l'Éternel dit à Caïn, pourquoi as-tu irrité et pourquoi ton visage est-il abattu? Awa Nzambe azotuna Caïn alobi ete pona nini osiliki pe pona nini elongi na yo ekomi boye. Et certainement Bible eza koloba, certainement si tu agis bien, tu relèveras ton visage et si tu agis mal, le péché se couche à la porte et ses désirs se portent vers toi, mais toi domine sur lui. Awa eloko lingi to loba na tongo na lelo Nzamba pesi biso verset oto ya ko partager na bino pendant 10 à 15 minutes. Nzamba pambola lisusu une fois de plus oyo tie maloba o matoi ya koyoka biso nini to lingi to lobela awa Nzamba zo luka kotalisa Caïn tant que Caïn azwi mutema ya mabe pona koluka koboma ndeko na ye Abel. Toyebi histoire oyo malamu mingi. Et tango Caïn azwi mutema mabe na sima na bango kosala offrande oyo Nzambe asengaki bango to bango moko na mutema na bango bazwi ete basalela Nzambe offrande na bango bapesa Nzambe. Tango baza kokende kopesa Nzambe, Bible eza koloba ete Nzambe asepelaki na offrande ya Abel pe asepelaki te na offrande ya Caïn. Et Caïn akomona makambo oyo elekaki, Caïn azwi kanda wana abombi yango pe abandi koluka ko manifester colère na ye. Et Nzambe azoya ko rappeler Caïn alobi ete ndenge nini okomi na elo awa eloko nini to attirer na verset oyo makambo nyonso zo salama awa nanu Caïn abomi Abel te.
landanga bien aimé na kozala penza mulaite mais na lingi o comprendre loko nini nzamba linga loba makambo ezo sala na vie nanu kaye abomi Abel te kaye azali nanu na ndeko na ye lokola yo nanga tozana nuna ba bien aimé na biso na kati na bonzambe na kati na bandako na kati na famille et tangu makambo nanu esalamite nzamba zo yebisa kaye azo averti kaye pona kotelisa ete alobi makambo ozolinga kosala yango te certainement si tu agis bien tu relèveras ton visage nzamba azolinga ko rappeler kaye ete soki ozongi na kati na bonzambe makambo ozolinga kosala yango te pe okobima molongi mais soki o agir mabe et Bible eza koloba ete lisumu evandi na porte na yo donc tozo comprendre te mwana na nzambe nyonso to batu nyonso na se na mokili batambolaka na lisumu pembeni na bango donc nzamba za pembeni lisumu peza pembeni mabe eza pembeni malamu peza pembeni mais nzamba zo ebisaka ya lobi si tu agis bien tu relèveras ton visage donc soki o raisonner malamu soki oyebi na ko dominer mabe okoyeba na kosala malamu mais le problème ezaki nini mabe elati kaye na kati na ye or kaye nzamba zo avertir ye eza lokola lelo yo na ngape nzamba zo avertir biso na makambo ebele azo bisa biso ke soki to agir bien to ko relever mitumu na biso okomona te likambo moko kanaki osali yango te pe lokumu ezonge pa na nzambe mais okomona mwana na nzambe mosusu aza kokana mabe alali na yango mais bible eza koloba na biso nini bible eza koloba te soki moko na biso asali lisumu to likambo moko ya mabe alala na yango te refoule yango a raisonner malamu pe a dominer likolo na yango mais lelo eloko nini to ye komona ete lisumu ndezo dominer likolo ya malamu or nzamba zo bisa kaye alobi ete l'Éternel dit à Caïn pourquoi as-tu irrité et pourquoi ton visage est-il abattu certainement si tu agis bien tu relèveras ton visage et si tu agis mal awa biloko eza mibale soki o agir malamu ok et pas na nzambe mais soki o agir mabe directement yango toza komona suka ya Caïn parce que akokaki ko dominer mabe o evandaki na porte na yete et soko ke musika ka na même verset wana Bible dit les péchés se couchent à la porte et ses désirs se portent vers toi mais toi domine sur lui. C'est ça et loko nini tolito lobela lelo. Tolito tali sa ba na nzambe que nous avons la capacité de dominer sur le péché. Le péché to lisumu ekoyi ko dominer likolo na mwana nzambe te. Soki omoni mwana na nzambe afandi na kati na masumu c'est que nano ayebi nzambe te pe asalelaka nzambe te. Or le vrai mwana na nzambe azawana tangu lisumu ezolinge salama azoluka asalama kasi pona ko dominer yango okoyi ko salama kasi na kokima yango même ndenge bible eza koloba na biso apôtre Paul azobisa biso ke eza na masumu mususu ba resistaka na yango te il faut fuir donc okimi yango eza na likamuso kokai ko sala tali bolobino o eza pona gloire na nzambe te olongwe na place wana mais eza na mutu mususu atelemi pe azoluka a continuer na kati na mabe wana oko remarquer eza na batu mususu soka lali alobi ngai lobi fona finga intel il faut asale lango po mutema ne koka donc lisumu soke lali na porta ndako ya mutu andengwana il faut akokisa yango lokola Caïn donc oko comprendre te oza na même vie lokola Caïn. Or, biso ba na nzambe, to bengami pona ko dominer likolo na nyonso. Or, tant que ozoluka o dominer likolo na bozui, o dominer likolo na nyonso, il faut o banda ko dominer likolo ya lisumu o evandi na porte ya ndako na yo. Parce que lisumu yango nde eza barrière munene o ekosala te biso ebele to mona bokozi na nzambe te. Et nzamba za ko ebisa Caïn okomona même bandeko ya Joseph na mukanda na Genèse chapitre nango 37 soko kei na verset 20 okomona te bandeko ya Joseph tant bazo kende koteka Joseph bazalaki ebele tant bazo sala likopa wana ba misusu balobi to bomaye ndeko na bango mususu Benjamin alobi non ndeko na bango mususu alobi non to bomaye te mais tala batu baza koya bandeko bakenda koteka bazo kende ko ba marchand tote kaye parce que tozwa makila ya ndeko na biso te soki totanga na verset 20 Bible lobi venez tuons-les venez maintenant tuons-les et jetez-les dans une des citernes nous tuerons
qu'une bête forest, elle a dévoré, et nous verrons ce que deviendront ces songes. Awa bazo méditer mutema mabe pona ndeko na bango. Balobe te boya to bomaye, après ko bomaye to kozwa nyama, to bomi nyama, to kolobe te nyama mutaboma kie, tout ça. Donc bazo ça la complot ya mutema mabe. Lelo kokuta na kati na ba na Nzambe, na kati na l'église. Batu bazo ça la complot contre des serviteurs de Dieu. Batu bazo ça la ba complot contre ba ninga na bango. Donc tozo comprendre que ce sont des descendants ya Caïn. O baza ti lelo na kati na vie chrétienne, bazo koka ko dominer mabete pona ko sala malam. Or Nzamba bengi biso pona ko sala malam. Soko ke musiko komone te Bible lobi tangu Joseph aye koya, tangu Joseph akomi bazwaki na idée nanu premièrement babomaye babwaki na kata setene bamiso balobi no to bomaye te to tekaye aken. Donc tozo comprendre te Nzambe il faut asala yo makasi okoma na niveau ya koluka ko dominer mabe o efandi na kati na vie na yo. Bien aimé ezana batu mususu bafandi li mabe azo comprendre te ke za mabe pe azo vivre ka na kati na mabe nano yebi Nzambe te. Nzamba za ko benga biso azo yebisa ndeko Caïn alobi Caïn avant likambo salama naza ko ebiso déjà soki oza makasi oko dominer likolo na yango e bana na Nzambe soki osali expérience oyo o comprendre te ezana makambo susu oyo elingaki komela yo mais o dominer yango pe eleki Nzamba zwi lokumu. Mais soki o mitiki ke lisumu e dominer vina yo okotikalaka kosala malamu ata mokolo moko te. Et Nzamba zo bisa Caïn alobi sala makasi o dominant parce que les sumu eza musikate na mukanda na Matthieu chapitre 4 kuna Bible za kotalisa biso za kolobete Yesu Masia tango azako bien aimé après avoir prié 40 jours 40 nuits le diable a yeko tenter Yesu Christ. Donc tentation e yaka kaka na tango wana ozomona ke outi prière outi na yo église omona kaka ke likamoko esanini ekomeli yo ozo kompete mema ngana outi ko sambela likambo abo ekomeli nga su ndenge nini. Bien aimé, le diable aza na porte na biso. Mais lelo eloko nini aza ko ebisa yo ete ozwa makasi okoma na discernement obelela molimo mosantu na kati na yo apeso makasi ya ko dominer mabe po okoma na niveau ko sala malamu. Eza na batu mususu bien aimé soki asali mabe te azaka à l'aise te. Mais ezape na bato baza animé na molimo mosantu soki asali malamu te azalaka kimia te. Nzamba pambola o bien aimé. Ezana batu musu baza ndengwana. Soka salima bete akoza kimia te. Soka kani mutu wana fona beta ye. Tia kokokisa nde akomi na kimia. Bien aimé eza molimo mabe eza na kati na yo. Il faut sala tout ko dominer mabe pona kolata malamu. C'est ça Nzamba zo bisa Caïn. Alobi na Caïn. Na tie liboso na yo libre arbitre yo moko Caïn. Yo moko pona. Mabe eza liboso a porte na yo. Mais sala makasi osa nini o dominer yango o tombola mutu na yo. Parce que soki osali makasi te mabe dominer yo lelo to yebi suka Caïn. Bien aimé mutu nyonso asala ka mabe. Mutu nyonso atambola kana mabe akomisa ngo muninga na ye. Suka nango soki mabe dominer yo, bien aimé suka na yo ezalaka pe mabe. Yango na lingi na evite yo olongola mabe na kati na yo okotisa malamu. Esika mabe ezalaki okoma na niveau ya capacité ya ko discerner esika mabe ezali na esika malamu ezali. Bible libre arbitre ezaka yo moko. Makoloba na Nzambo biso toza kotea toza ko condamner mutu te. Mais toza ko loba kaka o nini Nzambe alobi. Na mukanda na Ecclésiaste chapitre nango 9 verset na yango 18. Ecclésiaste 9 verset 18 Bible alobi la sagesse vaut mieux que les instruments de guerre, mais une seule péché détruit beaucoup de biens. Lisumu kaka moko et bebisi bolamu nyonso. Bien mais na makamu susu il faut to sala bokebi na katikati na bonzambe to biso bana na Nzambe. Parce que zana elikamu susu ko ikolbete na sala na ngango kaka mais lisumu kaka moko lokola Salomo aza koloba et bebisi makambu nyonso ya vina yo. Kaka erreur moko yo salaki. Il faut sala makasi ya ko dominer mabe po sala malamu. Susi na biso ezalete bana na Nzambe totambola malamu na kobanga Nzambe. To luka ko sala malamu esika ke to sala mabe. Nzamba zo bisa kaya lobi yonde sala makasi o dominer mabe. Mabe za musika tende na ute koloba. Yesu tanga uti likolo na ngomba ko bondela 40 jours 40 nuits. Ko kita na embala moko azokutana na Satana.
Et Bible eza koloba ete Satan bandi ko menacer Yesu Kristo. Na kotuna ete ekomama mibwaka na se, ekomama bongola libange komama. Donc ozo komba ke Yesu Kristo aluki ko dominer mabe o Satan azolebise pona kotia malamu likolo. Abete koki ko tenter nzambe na yote. Bien aimé makambo ekomela biso nzambe atantaka biso te. Nzambe akoki ko tenter yo te parce que yebi ko ndima na yo pe makasi na yo. Mais le problème ezali libre arbitre eza bobele yo. Okoki komona likambo ekomeli yo lokole ekomela ki ndeko na biso kaye na kati ya ndako na yo, na kati ya famille na yo. Makambo ekomi yo nde sikoyo il faut luko dominer yango. Yo nde sikoyo il faut luka o dominer mabe po komisa yango malamu. Parce que kaye akoki ne peut ko changer albino na oboma ndeko na ngate na tiki parce que za volonté ya Nzambe. Mais tant que Kaye aluki akoma tina kosala mabe ya ko détruire ndeko na ye, bien aimé lelo tozo mona ngo na kati na ba famille belé, batu bakani bayokani botiela ndeko na biso poison po asombi lupango po asali boy po akomi boy po akei boy asali boy. Toza komona batu bafandi baza ko méditer mabe. Eza na bana na Nzambe belé bafandi na kati na l'église, mais azo méditer ndenge nini tokosala po na kokweyisa serviteur oyo. Ndenge nini tokosala po ete église oyo ekende liboso te. Ndenge nini donc yo zawana ozo méditer mabe oleke yo méditer malamu. Or, au contraire, Nzamba zoya kodisa Kayen, à lui Kayen, Luka o dominé. Moi na Nzambe Luka o dominé ma be po sala malam. Soki o kotika la kaka na vie que ma be domina kayo. Après on banda ko yaka ko regretter après. Parce que zara batu mususu vi na bango ezandengwana. Soki asali asilisi après bandi ko regretter fallait pas na salango pona nini na sala kyango yango Salomo aza ko ebisa biso na mukana na Ecclésiaste alobete mabe moko ko détruire vino mobimba. Et ça, avant qu'on sala likambo bien aimé, il faut bien réfléchir. Est-ce que on a zo sala? Et ça malamu to eza mabe. Parce que mabe kaka moko et détruire vino mobimba. Okoge no ko sala malamu panda time ebele, mais tango e ko sala mabe moko vino mobimba et ça détruire. Yango bien aimé, avant qu'on sala likambo, il faut ko yeba ko raisonner. On a zo sala et ça malamu to eza mabe. Bande kwa Joseph, ba raisonna kité. Pona bango mutema mabe kote li bango, to bomaye kaka. To bebi sakaka vina ye mutema mabe elati bango oleba sala malamu pona ndeko na bango mabe moko asala ki bango ezala kite mais ba méditer mabe bien aimé yango lelo na lina ebisa yo mwana Nzambe yo mutoko yo kanga na video oyo omeka ko partager ngona bandeko mususu ete to luka to sala malamu esika ke to continuer ko méditer mabe pona baninga na biso esika ke to continuer ko méditer mabe pona ba famille na biso esika ke to continuer ko méditer mabe pona bandeko na biso mususu il faut to luka to longola mabe to kotisa malamu il faut ko luka ko sala makasi ko bondela mingi pe ko yoka maloba na Nzambe mingi pona ko lukete mabe ezo esika te me malamu nde efanda na kati na bomo na biso nde sika to komonete to kokoma na niveau ya malamu na kati na bomo na biso parce que libre arbitre ya vie na biso eza biso moko okoke ko linga ko sala yango lobite na osala yango te eza malamu te e komami boite pe eza boite na écriture na Nzambe mais soki o mitiki que mabe domine yo bien aimé Satana aza musika te yango ngana kondana ka batu mususu après avoir ko sala likambo ayelo bi na église abande biso pasteur na yeba kite loko nine ko se ngai Satana domina ngai Satana za pembeni mususu kutu na yebi sienanga bino le diable azana rien à voir mais yo moko nde muto decidaki parce que tango zo sala yango yo moko za mukonzi ya vie na yo. Parce que Nzamba za koloba na tie nzela liboso kati na yo. Yo pona nzela ya malamu na nzela ya mabe. Tango zo sala likambo zo yeba. E Kayen tango bande ko sala likambo oya ko bomande ko na bel. Ayeba ki makambo zo sala. Abande ko sala ngote ke conscience ne zala ki normalité non. Amela ki masanga te ndenge lelo to koma. Azaki ko bela mutute. Mazaki normal. Mais tango yo zo agir mal liboso na batu. Est-ce qu'on meli masanga? Ozana problème. Ozana problème te nini te ozo agir mal tango ozo bimisa maloba ya mabe pa ina batu est-ce que mutatindi o loba yango après na simanango badi ko bien aimé ole obimisa maloba ya mabe luka maloba ya malamu est dominé
Ole obanda ko maudire bato, luka obanda ko bénir bato. Ole ke o luka o sala mabe, luka o sala malamu parce que bomo ina biso na sena moi, nzamba za ko benga biso ya ko continuer ko sala malamu. Nzamba bengi biso pona ba bonne chose, abengi biso pona ba mauvaise chose te. Nzamba bengi biso poto exceller, abengi biso poto zonga simate. Tant que o comprendre makambo malamu te, bien aimé, e kozala pasi po sala malamu. Nakati na libota na yo, ata bazo loba, ata bazo finga yo, ata kutu muto yo pesaki, lelo akomi sou mabe, yo luka na vi na yo, osala akaka malamu, oyo omona na conscience na yo, ke na sali malamu. C'est tout. Oyo conscience na ngezo reproche ngate ke za mabe, eza mabe te. C'est ça, moi je crois comme ça. Na likambo etali lisumu, soki conscience na ngai, ezo reproche ngate ke na sali lisumu te. Mais nazotala yango par rapport ya maloba na Nzambe. La conscience, il faut la baser par rapport à l'écriture. Parce que conscience na ope ko memo mabe. Mais l'écriture elobi nini na likambo nga na zana yango. Et bien aimé, ko luka ko dominer mabe pona ko luka ko sala malamu. C'est très important moi na Nzambe. Lokola Bible za ko l'apôtre Paul za ko lobete, toza ko bundisa mana mutu ya nanzoto ya molimo, nanzoto ya mosuni parce que toza nanzoto moko. Mais nzoto moko wana ezana une partie spirituelle na une partie physique. Kolingate partie physique a dominé spiritualité à vie na yo. Bien mais soki kaka le diable a dominé spiritualité à vie na yo, vino e baby. Et si kanyo so likambu ya malamu yo bandomo na kaka mabe. Et si kanyo so baninga ba sala malamu yo komona ngo mabe. Et mabe oyo zo sala yango zo soutenir pe yango kangami nango oli kotika yango te komi lokola bilei na yo. Et nzamba ye lelo na tongo na lelo ko ebiso te telemi na porti na yo azako beta soki ofongoli akokota mais le problème ezali azako ebisa kaya lobi kaye soki o raisonner malamu si tu agis bien oko dominer yango soki o agir bien aimé o mona ke likamna sala ke za mabe o dominer yango po changer o komi ko sala lolenge mususu tika Nzambe alola apambola biso bien aimé makambo ezebele ya koloba Nzambe apesa biso tango tokokuta na susu na ba video na biso ya mbala sima tokoya susu ko expliquer biso makambo ebele na kati na écriture. Nzamba soutenir biso to sala malamu oleke to continuer na ko sala kamabe. To monani na video na biso na sima to pesani mbote na kombo na Yesu Kristo tika Nzamba lola apambola biso.